L'unique église nayebesaka na Congo eza Église catholique. L'Église catholique, c'est une salle d'entente pour aller en enfer. Ah oui? Ah oui? Mettez ça sur Internet, je l'ai dit. Pasteur, yo nde obenge pasteur Marcelo, c'est un aventurier. Oh. Marcelo, c'est un aventurier. Ah bon? Même Yesu Christ ye moko, notre Seigneur, nous a dit ayebi te makambo ekoleka likolo, qui sera candidat ou nana kosala candidat te. Un soi-disant pasteur alobi ke Église catholique, c'est un aventurier. Oh. Marcelo, dans cette émission. Yango ozoloba, continue. Marcelo, c'est un aventurier. On ne peut pas se prétendre être un saint, mais oyebi yo moko miyebi. Yo oyebisa bato mosusu bakota lifelo, mpo yo oza nani? Mpo yo oza nani? Oh. C'est un avant, je le dis et je le répète, c'est un aventurier. Nayebisaka yo na baémission nyonso tosalaka na Congo, bapasteur baza te. Écoutez. Na bapasteur Marcelo wana baza te. Ah, oyo nyonso obenge pasteur. Baza parmi bapasteur onga alongolaka vraiment. Non, c'est l'aventurier. Kin Elengi TV, yango nde makambo. Yannick Wenge, yo nde makambo. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Comprenez vraiment toujours cette émission. Émission oyo, toloba, toloba te. Toloba makambo nyonso tu na kati ya émission oyo, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nazala Papa Prince, toujours sur toujours makambo ya mboka na biso. S'abonner massivement, massivement et aux avant malamu. Tout le monde qui arrestation ya pasteur Ngoy Mulunda par rapport à ba dire na yo alobaki na Lubumbashi. Paraît-il namonaki lobi ya vers ba 20h balinga basambisa ye, alobi te nzoto eza malamu te, to akosamba mokolo ya lelo. Réaction par rapport à makambo ya Mulunda wana mpona yo eza nini? Ça, c'est très important. Merci pour la question wana. Il faut pas koluka toujours ba maillon faible. Il faut pas toujours koluka ba maillon faible. Mulunda, soki Ngoi, yo nde obenga ye pasteur, ngai abenga ye pasteur te. Azali pasteur. Nabengaki na pasteur, nayebisaki yo na émission mosusu eleka boye, nayebi so nabi bapasteur baka na Congo te. Na biso bapasteur baka na Congo te. L'unique église nayebesaka na Congo eza Église catholique. Église catholique. Yes. Mais Marcel, pasteur Marcelo abi Église catholique eza salle d'attente mpona okeli felo. Yo benga église ne? Pasteur, yo nde obenge pasteur Marcelo, c'est un aventurier. Oh. Marcelo, c'est un aventurier. Ah bon? Même Yesu Christ ye moko, notre Seigneur, nous a dit ayebi te makambo ekoleka likolo, qui sera candidat ou nana kosala candidat te. Un soi-disant pasteur alobi ke Église catholique, c'est un aventurier. Oh. Marcelo, dans cette émission. Yango ozoloba, continue. Marcelo, c'est un aventurier. On ne peut pas se prétendre être un saint, mais oyebi yo moko miyebi. Yo oyebisa bato mosusu bakota lifelo, mpo yo oza nani? Mpo yo oza nani? Oh. C'est un avant, je le dis et je le répète, c'est un aventurier. Nayebisaka yo na baémission nyonso tosalaka na Congo, bapasteur baza te. Écoutez. Na bapasteur Marcelo wana baza te. Ah, oyo nyonso obenge pasteur. Baza parmi bapasteur onga alongolaka vraiment. Non, c'est l'aventurier, c'est un aventurier. Yoka omoni me bavieux na ngai, vieux Mukuna, napesi ya mbotela mosika, Éveil patriotique, bien ke ekufi. Éveil patriotique wana, vieux na nga, ah, pasteur. Ah, pasteur te. Te, babala bayanke. Bon Mukuna, eh bon, pardon, nani, Denis Lesi bazokumisa. Ça c'est, voilà, ça c'est plus qu'un volet. Oh. Sorry, je na bato te. Ça c'est plus qu'un volet, c'est un voyou. Oh. Ça c'est un voyou. Bon, parce que voilà, tala. Mama, mosala Nzambe, biso ta totala biso tokoka tosala soki nayebi te sala mosala Nzambe. Moi, j'étais déjà à l'âge de 15 ans naye na Église Christ au Congo na bavieux na ngai wakuta okufa Mombaya. Biso déjà na kati ya baeglise, soki ozala bapasteur lelo, tongo tozala bapasteur, nalingi nakotala makambo ya Nzambe te, mpo Nzambe asimba azalaka nini te. Laissez-moi vous dire. Parce que po yo olobaki makambo catholique, yango nga oboyi pasteur. Non, je vais te dire une chose. Écoutez, mosala Nzambe eza mosala moko ya pasi. Biso to tokola toyeba mosala Nzambe mosala pasi, lelo ekoma mosala esengo. Baaventurier nga abenga bango bacimetière, bapasteur wana nabenga bango bacimetière. Bato bakende affaire bango bayaka affaire bato te. Ce sont des escrocs. Oh. Les Mutombo Kalombo, les Sony Kafuta, les Poussa, c'est une bande de médiocres, bakokota lifelo. Ndenge Marcelo alobi bakokende, non, Marcelo fala aloba ke Église catholique nde okende na lola. Ozo comprendre? Mais bango ba Marcelo bakeli felo. Oh. Mais ye moto alobi bongo, seke ye azoza Satan. Non, c'est un malfaiteur, c'est un malfaiteur, c'est un malfaiteur. Motu moko akojuge Bible, même bango Bible batanga, babi ne juge point. Bible ne juge point. Boyo koyebisa bato bakokeli felo poani. Baeglise catholique, tomoni elesaka bato, etonga baeglise, etonga banini bani. Écoutez, prophète Branham aloba likambo moko boye, aloba que même dans les dénominations, bana na Nzambe bazali. Ndeko na nga, justice ya Nzambe, moto ayebi yango aza te. Justice ya Nzambe, moto ayebi yango aza te. Ezaka mawa na ye, mawa na Nzambe. Oyo tokomoloba mawa Nzambe. Attention na pasteur te, mpo lobi akocréer mpe ligablo na nde bacréa bamagablo na bango. Ah mais oui, oyebi awa nalobaka boye, Bacongolais, ndeko moko alobe Bacongolais bakota bokonzi na likolo te. Aza na raison. Non, écoutez, au Congo, est-ce qu'il y a des fidèles, il y a chrétien au Congo? Bebela baeglise ozala na Kongo na bakasi. Na ngai wana nyonso distraction na distraction. Bon, omoni kosambela nao d'abord ezani. Jésus Christ dira ceci: entre dans la chambre, prie ton père qui va dans les lieux secrets. Wana Jésus Christ aloba makambo ya baeglise te, parce que makambo oyo koloba na Nzambe na yo, moto mosusu akoyoka yango te. Pasteur vieux na biso, prêtre Mobutu, aloba nini? Bokoma kondo pakola basi ya bato mafuta. Mobutu alela, bakenda kopakola mama Sese mafuta, azala te. Vieux na biso Mobutu alela. Huile d'olive, soki huile d'olive, yobi huile d'olive elingi oloba nini? Solo bino bana oyebisa yo composition d'abord ya huile d'onction oyo bango basala eza lokuta. Kaka na Bible, composition d'abord ya huile d'onction. Donc totika babiloko wana. To oma Marcelo kolanda ngai, bato na yo bakoyebisa yo oza escroc. Faut changer, faut botama ya sika, mbotama ya sika kosa omoni so oloba. C'est un escroc. Non, moi, écoutez, mutu nga nauta catholique te, nga nauta catholique te. Ngai naza pragmatiste, naza mutu oyo alobaka likambo place likambo, nasala likambo place likambo ezali. Bango nyonso to so des escrocs. Bamutu natangelo na répété lisusu: Mutombo Kalombo, escroc. Vieux na ngai Soni Kafuta, escroc. Denis Lesi ye kuta totia te na compte ya bato te, ça c'est plus qu'un voleur. Donc bon, bango nyonso to wana baya baescroc. Oyo pwani nasepela na Chatumba, bien ke amoyibi, nasepela na ye na makambo aloba. Bi tokosaka bato oyo, peuple congolais eza peuple le plus, nayebi te, le plus ignorant du monde. Oyo ozomona make moto bomona ndenge eza ndenge bana bakabundi te, aye kaka sikoyo atongi baimmeuble, otuni place auti mbongo, bokokotele. Oh non, basala asali combien de mois na Assemblée nationale po atongi immeuble ya 3 millions? Na salaire boni azwa? Na salaire boni azwaka? Même président de la République kuta azwaka ne salaire wana te, selon nde bayebisa biso immeuble, combien d'immeuble Fatshi asombi? Eza bizarre, asombi na immeuble te. Mais yo omoni yango, nayebisaka bino ke ya de Tshisekediste, Tshisekediste, biso Batshisekediste toyekola partage, kokabola. Tshisekedi roule na kati ya voiture na ye wana, Jaguar na ye ya vert, azalaki premier ministre. Tshisekedi ne voulait pas, parce que ezalaka mbongo. Non, Tshisekedi ne voulait pas kotonga bachâteau, parce que ayebi peuple nde bazosouffrir. Mais yo moto oyo olobi oza tshisekediste, kaka lobi lobi otongi baimmeuble, opesi bato lite ya nini? Bato na wana bandako oyo otongi, okokosa ata bakompani te. Kompani oko eza na nkombo na yo nde bapasteur basalaka, eza na nkombo na yo. Basoi-disant pasteur batonga baeglise na bango wana, eza na nkombo na yo, mais oemploye quand même ata mwa bato, usine basavon, usine ya bapapier hygiénique. Oza comprendre? Osali yango de façon ke oemploye ata bato batelema na balabala wana na mbongo yo ozwi. Ka yo otongi ndako na yo moko, selfish, otongi ndako na yo moko, ndako yango mpe ya monene, okolala na yo mpe na kati yo moko te, olala mpe na kati yo moko te. Opesa exactement. Donc moi je pense que monsieur le journaliste, nalela o makasi, yoka eloko moko eza boye: peuple congolais, il faut ayeba mabe eza kote nini mpe malamu eza kote nini. Tolongola leçon oyo Lambert Mende apesa biso ke ndenge eloko eza na nsima na biso awa eza vert, biso tomona yango rouge. Tolongola yango. Merci. Zonga pasteur Ngoi Mulunda. Ouais, Ngoi Mulunda eza nde nalobaki, eza maillon faible. On arrête que des maillons faibles. Nga nalinga Ngoi Mulunda wana te, aza parmi bato oyo soki ngai omba naza na vie, nakolekisa ye na champ de tir. Bete masasi. Bete masasi. Baza bato baranda biso bapauvre. Bacongolais bazosouffrir lelo, eza bacause na yango mosusu lelo eza bangoyi Mulunda. Katanga oyo bino bobetelaka tolo wana, Katanga tokata, Katanga tokata, Katanga biloko esiki, richesse ezalaka na Katanga. Richesse ezalaka cobalt te, richesse eza kaka soki manganèse te, soki nini te. Non, richesse eza nano bato. Bachinois lelo baza na monde te, babeti bino corona, lelo bakomi premier na monde. Eza mpo biloni bana bato, richesse eza nano d'abord bato, mitu ya bato. Richesse eza manganèse te, eza cobalt te, eza oh, non, yango te. Richesse eza na motu ya bato. Malheureusement, na Congo toza na richesse ata moko te. Or te eza richesse te. Mpo osalela or, faut ozala motu. Alors bato nyonso toza na bango, bato oyo totanga, baLambert Mende, baBoshab, baza mayele te. Omoni, nalinga otala makambo afie nanga ngwanda te. Bato oyo ozotanga wana, ozotanga baMoïse te, baBemba te, poani mpo yo lia moko na bango. Je parle de la classe politique congolaise. Quand je parle de la classe politique congolaise, je fais, nazo généraliser bango nyonso. Ozotanga nde kombo te. Je commence, oui. Ozoboya bateki yo mpo wana olia mbongo na bango. Non, écoutez, ah, ngai nga, écoutez, je vous informe lelo ke naza moko ya bato oyo basapotaka Moïse Katumbi. Naza moko ya bato parce que namonela Moïse Katumbi. Ngai tshisekediste, nga motu nyonso approcha vieux Tshisekedi, surtout na minute ya suka awa. Tshisekedi abengana Vital Kamerhe, abengana ye. Ya mwana Tshisekedi ayamba ye. Tshisekedi avait prophétisé mpo na Vital Kamerhe, abengana ye lokola moyibi. Leo tosuki wapi? Prison. Na prison kuna apesa ata mbote te. Wala vieux na ngai, napi ata mbote vieux na ngai pacificateur. Mais quand même asala moloko bien mpona président Fatshi azwa. Pacificateur, napesi yo mbote. Face à nord. Obima, bato bayiba mbongo ebele koleka yo, baza bazotambola, bayuma ba 200 millions, ba 500 millions. Ye nayibi na kisali te. Non, koyiba na kisali te. So tobandi oloba, bokondane su ngai, bokondane ngai. Totika makambo ya Vital Kamerhe, afanda na kasho mpe ya sonam na kasho kuna, problème eza te. Eddy Kapend, bobi abimi te, asali 20 ans, boye mpe so asali 20 ans, akufa, kufa te, azala ni nanu, aza Mandela te, bayamba ye ko boyamba te. Merci beaucoup. Moi, vers la fin, nayebi sepesa ba message tokabwana po tokima na minute. Merci. Maloba na nga naloba eza boye: celui qui aime le Congo, il faut azala tshisekediste. Cela veut dire quoi? Abenga mabe mabe, abenga malamu malamu. Le président Tshisekedi ozobeta faux. Na kati yo te, na kati ya moke. Allez-y. Ntango olobi bongo awa, bozwa mpe la mare mbende, botie na union sacrée wana, mabe okóma malamu, malamu mpe okóma mabe. Na ndenge sikoyo yaki Fatshi. Merci. Nga aza fatshiste te. Oh, nga fatshiste te. Nga na Fatshi toza batshisekediste. Bafatshiste eza baKabunde na baekiri na bango, oyo bakabuya. Nga na Fatshi toza batshisekediste. Donc towana mwa place moko tokutana. Nazolinga sikoyo nayebisa vérité à travers micro na yo. Président, nayebi ke bato no baotala, mpo vérité na Congo ekóma lisumu. Vérité na Congo, bakomi koluka yo, baboma yo. Nangi na rappeler, olobaki ke cachot ANR ekufa. Nga aza ancien ya DEMIAP, nayebi DEMIAP ndenge ezalaka. Eloko nangi na esenga oyo na lelo, nangi na biso eloko moko ke ozali président de la République, tika kofaire croire na biso ke eza na bato moko baa na nsima na yo, bazopousse yo osala likambo moko boye. Zwa décision na yo lokola président de la République. Je parle aussi en tant que combattant de l'Afrique du Sud oyo babunda. Okosa biso koyo oya te wana. Alobela yo en tant que président de la République, en tant que père de la nation, yaka na Afrique du Sud, tozozela yo. Deuxième problème, longola. Omoni bato nyonso ozobenga baza bana mboka, ne sont pas des Congolais, ce sont pas bana mboka. Oyo bakochange, bachange na bango te. Bakomemela lisusu mama na trouble oyo yo moko ozala à mesure même ya koluka te. Bazoluka koboma yo na cc. Je vous informe, en tant que, naloba yango te, en tant que membre ya service ya renseignement, nazokoyeba biso lelo ke y a des complots qui sont en train de se, ozo comprendre, de se former par-ci par-là mpo baéliminer yo physiquement. Yango omoni lelo bato wana nyonso bazoya vers yo. Ils ne viennent pas aujourd'hui, baye mpona batimola yo libulu. Osala nini? Ozinda na kati ya libulu. Mais peuple congolais azozela eloko moko epai na yo. Biso nyonso tomona lueur d'espoir epai na yo, mais eloko moko, yo nde oza têtu, ozokoka, toza stubborn, olingi kaka bato baza pene. Pourquoi olingi bamista? Pourquoi olingi bamista bazala penepene na yo? Bazoaider yo te. Président de la République, baza koaider yo te. Bamista baza koaider yo te, bapesa conseil te. Parce que soki bamista bapesa conseil au moins na union sacrée osali yo, elingi ozala union sacrée te. Vous allez décider, vous alliez décider seul comme le président de la République. Otia bato tout, oneutraliser bato nyonso tout. Mais lelo ekomi lokola okomi kozela appui moko, bozela eloko moko bo quelque part, bato moko basangana mpo bapesa force moko. Never, ekotikalaka kosalama te. Ok, merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci de vous avoir. Kotala émission na biso oyo ezalaki présenté par wabino Yannick Wenge, moto na kibonzambe. Bozala abonné massivement. Papa Prince, eza mbala liboso te, mbala suka te. Tokobanda yambe na plateau trop soki kaka adispose ta na ye. Tosololaka par rapport à baactualité oyo ezolekaka na semaine to mpe na jour. Tokobanda kosolola yango na kati ya plateau na biso. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, merci beaucoup. Abonnez-vous massivement na chaîne na biso Kin Elengi Télévision po bozwa information jour après jour. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nayebi te liloba suka eza po tokomi. Ya, faut pesanga ata kuna église baloba liloba suka te. Liloba suka eza boye: peuple congolais, fongola miso, zibula meso. Komo babengaka mikolo yango wana? Zibula meso. Zibula meso. Tous les membres ya FCC oyo aza na kati ya, entre guillemets, Union sacrée, bodécrier bango. Président Félix aza na souci na bino, bien kazoyebisa bino te. Aza na souci bino bodécrier bango mpo epesa ye mpe force ya kotia bango ata na gouvernement moko te. Soki moko na bango akoti na kati ya gouvernement, bosala 2023. Ok, merci beaucoup. Nous sommes d'ailleurs à la fin. Merci beaucoup, Maman Deliombo, Maman Ndima Ouvana, Maman Babwakama, Professeur Jambe na téléphone qui tout ça bato kapi ate dina ma ekufa te. Merci beaucoup na yo Noël Chani, professeur Noël Chani, pour soutenir Maman Adèle na fondation na ye ekende liboso. En tout cas, ya la kanina bana Babwakama. Merci beaucoup, vous avez belé kotala émission biso tika te kimia nkolo engela o mabota mabino. Ça va, hein? Ah, c'est mon souka.